Kureranamo, kureranamo. Hello, coucou, bonjour, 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 j'espère que vous allez bien. De mon côté, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzamba mazobatela biso kimia ezali. Tout à l'heure, bouta komona na bande koswana bino émission na bande kosema na bandeko oyo. Bauti kokamata na baswani. Lumière lumière. Voilà, nabaki nazoyamba bapaya ti nabaki nazoyamba bapaya bapaya bazoya awa bomonaki bango bapaya baye matiti l'angolaise la fille de ma mère avec ya marie camille avec ya marie camille matiti l'angolaise oui maman yako matiti yaka mama matiti eh. Maman est minute, je suis là. Matiti l'angolaise Oui. Matiti. Oui, maman. omoni ntango ntango boyaki wana naza émission moko boye rapport mo bapesaki nga bandeko kaka ya famille bazalaki na basali réveillon ya noël ya le 24 so babaki moto na moto alamba biloko ndeko na bango ayaki na biloko alambi kaka moke lokola bawa problème baswani ayaki na biloko moke tusa boye nga sikoyo nalobi ee loko na yamba matiti nalingi kutu makambo ya oyo boye boye te matiti sikoyo matiti nga sikoyo nde nasali awa oyo eza bakale de port oui na assaisonné yango kitoko oui omoni yango très bien assaisonné ya makami ovandi kaka kuna elembi na assaisonné yango kitoko omoni natokisi yango déjà etoki nango bakuna baomona yango te batravers de port ok asali yango baomona te mais baomonaka baomonaka kaka otokisi yango mpe natokisi yango mpo otokisi bien natokisi yango bien sikoyo kaka tokokalinga soki omi tokalingi soki omi totya yango na na nini na air fryer air fryer ekauki nango kaka bien oui yo kaka On est chez toi, c'est toi la, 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 dona de casa. Donc, nasalaki nalatisa na bato so oyamba bapaya yeba koyamba pa bayamba bapaya bien ya makami ye wana bonjour voilà donc nasali awa batravers de port nanga nde bomoni yango boye eza ngulu très bien assaisonné nalobaki na kokalinga nini na kokalinga te na kotuna nzela nano bapaya baya bapona eloko bakolia awa nasali déjà eza bœuf hein ya makami ça c'est du bœuf hein eza bœuf déjà très bien assaisonné eza wana awa naza na mbisi ya capitaine na assaisonné yango mpe déjà très très bien awa naza na makayabu sikoyo po tolamba bilambalamba te eloko bolinga kolia yango nde tokolamba Donc, il faut avoir le choix en fait. Bopona. Bopona. Bobaki tokolia eloko boye. Yango nde tolamba parce que soki tolobi ke tobanda kolamba tokolekisa heure na kolambalamba kaka. Et puis, et puis on ne pourra pas profiter de parler ensemble. Exactement. Ma titi, omoni nani te nasala nga deko na ndako. Mima, mima deko. Obi kutu mama Lene ntango tokoti tolobi eh. Yango oyo toza na Monaco. Toza na bandako ya Monaco. Mima. Alobaki na présenter na deko na ye te makambo mosusu asala nga te ye na présenter deko na ye vraiment. Mima deko. Bana sikoyo bana na nga kaka balingaka nga tellement ye mo abengaki nga ayebisi nga mama nayebi kolinga biloko ya kitoko en tout cas nani akosala yo décoration bina ya kosala bien décoré yango ye nde asaleli nga déco Maman Yann, chez toi il y a une confort il y a le mix de bleu gris blanc super confort na décoration ebimi omoni hein Trop bien. Très très bien. Bon, ye mayeka rien à dire. Mayeka mia. Na ba bana kata télé réalité. Maman Yann, chez toi ya biso. Iyo to mela ti. Yesu. Yo to mela ti. C'est n'importe quoi. Hein. Avec le label rouge, attention. Na na somela kutu na verre asika yo mona te. Na verre kutu. Tala verre, ba ba na verre asika. Nasombi kutu na verre nga biso a 3 nake nasombi. Une renommée internationale, c'est pas n'importe qui. Comment nango air poste ebima ya mayeka mifo azala wana. Akozanga te, la française. La communication. Ah oui, hein? Apoya makasi na communication. Eh, ozanga mbongo, ozala na bato te. Biso tolingaka nyonso na mbongo na bato, tosangisa yango. Mais bato baleki. Bato baleki, yaya. Bon, nayebisi bino ke ndenge tozali na kati ya makusa, nga na kolamba mpenza te, na kolamba te lelo, moto akubela yango. C'est super, c'est génial, ça, comme astuce. Na bandeki biso koluka ngo banda kala. C'est bien. Comprendre que toza chez Elias. Na bandeki naloba, na pose question, natuna, mais Namonaka nde otelema te, ngabi te. Merci. Elle cherche la poubelle. En fait, hein, on se sert toujours des gens pour une référence. Ça, c'est super. C'est vraiment génial. Lelo Lakisa bango, la poubelle cachée, mais ça, les design. Nalakisa bango lelo, moto azolamba awa, Matiti l'Angolaise. Moto azolamba oyoke, Matiti l'Angolaise, yaka Matiti l'Angolaise ole du Bakonga mokongo. Nazalaka nde moto ya baaffection ebele, yango nde problème na nga. Maman tendresse. Nga nde tendresse eleki. Mama nali lelo mélange. Nga nde Matiti la Congolaise na pointe na cuisine lelo. Madesu nango. Donc lelo Matiti moto aokende kolamba, alamba madesu. Ya mafuta. Parce que Matiti, ndenge aza wa, ntango tokendaki na Toulouse, alambaki madesu moko, nayebisi bino, ezalaki suka. Sikoyo mon 1m85, mon amoureux de Marie, mais c'est Nitu capita onikiansi Nitu. Erataka te. Alobi ke ntango Matiti abi abi e mwa bana Matiti alambelaka kaka madesu wana. Yango toyebisa bato ko mibali balingaka kolia. Sikoyo ditoi, mobali na ngai alobi Matiti alambeli madesu oyo. Sikoyo sona mwasi ya incompréhension. Oleka te. Ekosalama te parce que boza na affinité. Moi, je dis comme ça, Ah, nazoba ngai te par rapport à basi. Mwasi mosusu. Matiti ya Makami tu congélateur bien, ça va. Je t'en prie, continue à faire le live. On boira plus tard. Bon, je mets quand même la eh Matiti, omoni te? Oui. Omoni na makasi nakoyi na modèle mosusu comme ça, okopona champagne tomela. Il n'y a pas de souci. Na na deux. Le spirituel, c'est mon domaine. Vas-y, on va choisir. Ya Makambi, yo mpe bafrançais ya Et on va faire bongo. abi te, okende ka modèle oyo. Lingala français, lingala français, lingala anglais, c'est comme vous voulez. Hein. Je suis Voilà. melting pot. Mais il faut que ça va. Oui, oui, on va dire maman. Madesu te ope. Pour la pembe. Oui. Oui, on passe au thé. Te te te, madesu mpena nalamba mafuta mbila, ezala oyo ya pembe. Te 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 te. Bon, toza na ruinart, toza na mouette, natia na congélateur. Je serais Au choix. Moi, je dirais plutôt un ruinart. Mais c'est quelle année? Ah, ça, je sais pas, hein. Ok, je vais regarder. Moi, je partais sur le ruinart. D'accord. Et olobi nini? Il va partir sur le ruinart et toi? Ya Makambi, mama Eliane, nde tofungola bachampagne nyonso, moto moto asala choix na ye. Eloko nalingela oka yango ti oyoka babi qualité, qualité, c'est pas la quantité. To na kati ya qualité, biso lelo. T'as la caisse, tout ça. Obili, totia nyonso. Na Tiaka confort. nyonso, tiaka nyonso, mama Eliane. Eza pio te, naki tiaka. Non, c'est pas grave. Espère. Natiaka motema na nga awa. Maman Camille, c'est bon ou pas? Ah voilà. Congélateur. Oui, ezwa mwa pio. Nga mpe alatanda mama Eliane azosala. Ozopona. Naopona madesu na nga, fai nalamba ngo mpo ya grande sœur, mais oko eza télé réalité. Télé réalité. Matiti yango auti Toulouse, nde bamoni awa. Nasilisaki te, nalobaki eza mobali moko abengaka nga, ayebisi mwasi ne, ayebisi mwasi ne, ayebisi mama Elia sauce ya kitoko ya makambo basalaka ndenge nini, alakisi mwasi wana. Aboyi, aboyi kobenga nga ti mobali ye moko abengi ngai. On apprend On toujours. apprend toujours. Et puis quand on est une femme, quand on est ouvert d'esprit. Mama Eliane, madesu nyonso ezalaka mpona papa to opesa mpe bato mosusu tolamba? Te, lamba nyonso. D'accord. Lamba nyonso, mosusu batia na congélateur. Merci. Bakateli ndambu ndambu, c'est ça. Mama Eliane, madesu wana ndenge esala succès. Ebongo nani mobali ya Majoli, papa Anderson? Eh, Ah, papa Anderson akotiela mpe bol. Ah, Tina kotiela ye bol. Mama Eliane, nasalaka mpe papa Edodiawaka na surprise ti. Ya madeso, eh? Mama e. Tikoloba. Nayebisi ka mwasi na ye, yebisa papa Edo aleka. Abi mama titi nini kanga bi te yebisa ye aleka. Alekaka na kita na nzungu ya madesu papa edo alobi mais c'est pas vrai. Surprise, surprise. Surprise ngabi mais famille de cœur bomoko toujours. Nayebisaki mama Angélique oya pour moi. Alala, naza na mosala na rate matiti ngabi orate matiti. Ça sera pour une prochaine fois. Ouais. Bon, Bon, ça n'est que partie remise. Ya Marie Camille. Abe Pourquoi nani moi tosala madesu comme ça. Biloko eza yo soki okoloba eloko toza na posa ya kolia. wana tokolia Marie Camille, n'est-ce pas? wana eza il faut papa nyonso nde apesa commande eloko oyo ngolia. Te papa papa nito aza na madesu. Ok. Atala madesu. Wana sikoyo Eza omonaki te ndenge nyonso malekisaki nde kitalobi madesu wana. Fanya eh papa nito mokongo. Mwana maman Louise. Hey, mwana mama Louise na papa Nitu. Le mari de quelqu'un. Katala. Isalaki ndeki te. Oh, putain, tozalaki lobi kuna na Gambela. Eh, bokenda na Gambela? Totongaki yo lobi. Eh, ya solo. Ezalaki kokangama nga nalobi ah botika mama Eliane. Bakangaki ye. Oh non, tokomaki un peu tard. Tokomaki na 19h30. Ah, bakangaki déjà. Bakangaki. Tokomaki na tard. Toleki Ntango toleki kaka yoka ye. Ta magasin mama Eliane. Moye te. Kisalaki ndeki yango. Na pointe. Na pointe. Ekoliama na madesu wana. Moni. Voilà. Papa Nito, tu vas dire très bien. Maza moto ya monene monene te. Alata na ngai nazopona madesu na ngai. Ngai nazopona madesu. Po madesu eza nango bien mais okoki kotia bongo kaka te, il faut pona yango po ata mwa libanga omona ekoleka. Ata osali sauce ya bien orate. Donc il faut pona bien bien madesu. Donc ngai naopona madesu na nga. Naolongola quelque madesu eza bien te. Et puis madesu ezalaka déjà efungwama. Yango moto ebelaka avant, après tiaka madesu potopoto. Po kolongola yango. Mama Eliane tala, omoni boye. Okotia yango te. Eh, si, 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 si. Okotia yango te. Voilà. Okotia yango te soki eza ya kofongwana. Na banzungu mama Eliane. Na makambo nyonso kaka kano kano. Toujours mwasi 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 nzungu. Nzungu ebebi bwaka somba ya sika. Nga kutu kote koboka na salanaka te. Mama Eliane yango mpe heureusement kaka bato mosusu bamonaka na mosika biso moto omonaka na pembeni ya likambo te. Nzungu ebebi bwaka. Mwasi mwasi Mama Eliane, nzungu. Mwasi mwasi nzungu. Eh, nga nabwakaka na ngai. Nga mpenza nazwaka mpenza poubelle. Nabwaki. Mpona bana nzunga malonga. So biloko Kolia mpenza na sani ya bien, komela na verre ya bien. On ne vit qu'une fois. On ne vit qu'une nakesima na verre. Yo mwa na carton. Il faut le faire toucher. Nasombi ya 20, nasombi ya champagne na ya 20 ans. Abi on est on sera à trois. Mais pourtant ba verre yango na ba verre eza. Eza ebe. Yo mama Eliane. Na te fena somba ba verre ya sika. Mama Eliane. La référence. Eh, mama Titi, lamba madeso nyonso parce que eza na papa Anderson. Eza na bato ebele bakolia na kati awa. Bakolia bato balia madeso. Omoni eza bo, omonaka dimanche papa oti, bato bakoya te, ah, obengisi bato te, papa azalaka bongo. Ya solo. Mama obengisi bato te, epo na bakisi ya mima Titi elamba ya madeso, ezaki ebele. Bimisa yango. Papa Titu pa revesaka yo Te, soki omeka oza mpe ndenge mwasi moko. accueillante yango Soki wana omeka biso ndenge so moko. ozalaki mwasi ya moyimi kasi nde asala Ah, yango te. Très accueillante. Eh, asala papa yango tika. po ayebi ke Wana- mwasi na nga sikoyo eloko wana ko papa oyo basala yango oyebi ke Paix à son âme, hein. Paix à son âme, quoi. Ouais, ayebisi na ye, alobi na nga, alobi abi. Oyo soko oyeba to bazoya bazoya abi. Rafi, namonaki ba viande wana osalaki ezalaki ebele, mais pesa yango bato balia. Sans ayeba pour autant programme na yo osala nango nini pesa Eh, bato ngai nde balia. sikoyo elengi na nga, nde bato balia. Ngai nasalaka bato balia. baservir Eh. bao baleka Ondimi ndako ne kati. Alobi, Tu es sa fille, non? etikalaki wana. Namonaki bamakemba moko etikalaki wana. Eh. bao baleka bayebi Eh, bayebi na surtout bango. ye Na ye, na ye kuna. na ye kuna Vous êtes grave. hein. surtout ye Na ye, na ye kuna bayebi. bosala zuwa. Ata baosala- Ndenge nini baokela bino motema likolo. Ata baosala sala. Bon, nasisi mpona madesu na nga. C'est bon. Sikoyo faut na sokola madesu. Wana. Voilà. Nyonso eza wana. Ayi kosokola madesu na Madesu nga. na yo. Te bana pull, hein, la manche, hein, maman. Eh, yaya. Omote mama Eliane apesi nga liputa. T'as soif, tu risques de mouiller les manches, non? Mama Eliane apesi nga liputa. So mpe nalobi mama Eliane libaya. Eh, bapesi nga libaya. So babi mama Eliane robe. Boubou, ezali. Bapesa ngai. Oza na yo yaya. Yango wana liana alobi eh, mama titi olingi otia fundi te nini mpona nini nango yo olobi nango ozoki kosala na tele réalité kuna okende kolamba okende kotoka okolo te kobebi biso poudre na yo ngabi e ako biso mpe toka bata filtre te mwana oza no na raison. Mwana aza na raison, bato filtre te yaya. Toka biso bato soa bata filtre te sino te. Moyen te. Eh, Bata filtre baza, hein. Eh, mama tika. Oyebisa babote ya bato bafiltre wana. Eleki batambola bango na poche te. Mama nani batambola na la poche. Poche te, so otambola bango na poche oyo atala telefone ndeko nayebaka te soki ezalaka nini. Suspicion de spam. Soki, na blokama na Non, qu'on bloquer, en fait, et là qu'on annoncer qu'il y a peut-être, comment on appelle, un virus. Suspicion de spam. Non? Ah, Louveau, non? Lubunu. Eh, matiti. Matiti bafiltre batambola bango na poche te. Heureusement. Toza kotambola boye lopesana azomonanga lece filtre. Mama nani eza na bato mosusu bongo eh, soki alamuki kaka Mais oui. atie perruque abandi filtre madesu soki obandi otokisa yango batiaka na mai ebele te en fait. Okotia mai ebele te po oyebi ndenge madesu okoki kobelela te. Madesu mosusu ezalaka ya sika. Sikoyo nalingi na banda kotokisa madesu na ngai à part ntango na kosala sauce. Ntango na bandi otokisa boye faut natia ai. Ok. En tout cas, wana matiti faut besoin bamona bien bien bien. Belle recette, hein? Bamona bien bien peut-être bout. Eza madesu. Vraiment, Titi, s'il te plaît, maman. Natiaka 3 ai po soki otokisi yango na ai ai ekotaka mpena ntina kati ya madesu. Voilà, matiti ye wana azolakisa biso ndenge nini ya kosala madesu. Madesu balambaka ye moko na mafuta ya mbila. Ye moko apesa baexplication. Madesu yango wana, matiti, bato bazoyoka yo. Siko awa nde eza bo na osaisonne madesu en fait po ebanda kotoka. Nasokoli bomo nde na poni natie ai. Sikoyo naotia matungulu. Mama Eliane, ciboulette ndembi eza te ye mama? Awa na nini benda na ndeko. Sisi ezali. Ndembi eza, eh? Eh, ya. Eh, mama Eliane oza organise. Alonga nzala te. Elle a tout. Elle a tout. Bien organisé. Tout au grand complet. Api na ndimaki teke na yo okutaki ngai kasi nga mona bando osukola biloko nyonso oyo mama Eliane si abongisi. Obongisi biloko Rien à nyonso. cuire, hein? Eh, nabongisi deja nyonso to yango wana. Yo ozozwa no kaka otya. Mais soki nga nasalaka ata nasali bongo motema nalekisa yango suka na mai. Elekisa suka na mai. Nalekisaka. Eh, nga nasalaka bongo ata tie bongo. Nasali yo confiance makasi. Te, nga nasalaka bongo ata bongo te. Omoni, omoni na cuisine, omoni biloko ya kolia ezwaka bamicrobe pambapamba. Comprendre, hein? Ezwaka babactérie pambapamba malgré bongo. Mais sikoyo faut osukoli yango lisusu. Omoni na moment osukolaki obombi, mais ntango olingi olia yango, olingi olamba yango, osukoli yango lisusu. Eh. Parce que biloko ekotaka babactérie pambapamba, hein? Bien sûr. Mama Eliane mpena yango wana ka bazwa. Ata omoni ka biloko ya ndenge eza makayabu wana na viande oyo, bactérie oyo akokota kuna kuna akoti a sikoyo so ozoboma yango koboma place moko te. Faut ezalaka toujours séparé. C'est ça. Mais mama Eliane ezalaki nango déjà propre, mama. Sukola kaka. Nasokoli nabakisi ciboulette. Donc ciboulette, ça veut dire ndembi. Ndembi. Voilà, c'est bon. Nakati yango, ça sert à rien okata yango mike mike po ntango osala sauce osala yango susu kaka na ndembi. Oyo eza kaka mpona madesu etoka. Epesa yango. Epesa yango goût. Donc goût wana déjà ekokota ntango nasala sauce ebakisi Saveur. oyo. Yaya yo mpe. Okuta français. Tosala mission na Lingala lingala. Ya Marie Camille, eh. Bolimbisa ngai. Madame la française, eh. Saveur eza goût. Eh, moto. Moto oyo apesa nationalité valeur na Veuillez respect. m'excuser, mais bolingaka boye. En toute simplicité. Amela mafuta mbila nanga eza wapi? Mafuta mbila yango otyeka wana chauffage eyanduki kutu tala. Yango Eyandukami, eyandukami. Experience mama. Suka. Soki ezalaki kaka ndenge wana, omona ngai natia bitiela quantité nangaki na contrôle te. Ah, ah, ah. Donc napusani kaka pembeni. Eh, ici c'est la vie de ma mère. Eh. Ndako mwana mama na ngai. Eh. Donc boye mpenza mpo na kosala su sauce na mafuta mbila na kosangisa yango na l'huile. Ok. Voilà, mais nakotoka déjà mafuta efo ezala ebele mpo ekota ntina kati ya madesu. Madesu. Yango na babengaka vrai madesu ya mafuta mbila. Voilà. Na mon dimanche foka papa Anderson aya. Eh, Ah oui. mpona madesu oyo. Madesu oyo. Mama ete nayebisaka yabinanga te bangala, Eh, baluba, ngabi Na bakongo. Papa nitu mpe azala na kati, bakongo mosusu mpe baaki na kati. Kutu Nalamba bakongo kutu kaka nde baleki ebele. Omoni yango na bino yaya, nalamba kaka e nasali ye surprise. Hey. Akoma kuna abengi matiti, la fille de ma mère, madesu awa nayebisi yo, succès de malade ngabi. Ah, ouais. Kongo ti. Suka. Mpe mama Elani lakisanga nde réchaud na yo esalaka. Natia mafuta na ngai ntango nakolamba mafuta madesu na nga, nakolamba wana tomate ya frais, naotia oyo kaka moke. Oyo normalement ebongisaka nango mpenza biloko te. Doso ozolamba, il faut tiaka couleur kaka, mais lokola ekozala mingi madeso mafuta mbila eza nango mpenza na mposa couleur couleur makasi te. Donc naotiaka oyo ndambu, nakotia mpe céleri. Mofinuku na wana no. Yango oyo, voilà. Mama Elani, Lituka sikoyo. eh, alakisa ngai. Alakisa lituka. Lituka Mofinuku na na ngai, yango oyo. Voilà. Balongoli nano mbongo na nga oyo. Bamipanzi, les travers de porc. Bien. Allez. Do biso ezala mpena balambi lelo, tolie. Biso kaka balambi lelo, bolie kaka lelo. Yo bazolamba, tozolongola. Tozolia, Tozolia. tozolia. Yango nde oza en bonne santé ti. Biloko ya koréchauffe chauffe na Amela namoni oye kitoko su makasi ya nini Paix du kaka. cœur te. La paix du cœur. Paix du cœur yaya. Eh, okamisi Kimia kimia ya par Yesu. rapport ndenge namonelaka yo na télé, eh, namona mpe kala la fille de ma mère te. Non, allez, Tout tout le au mois de mars. Oui. Mais oye Mais mois de mars, tokomi presque la fin de l'année. Comme le décembre. 9 mois déjà. 9 mois. Oye kitoko makasi. Mais tozoki mpe na oteyema. Ye mpe. J'étais là. Et voilà, madesu ezalaka na heure te te, ekosala biso une heure normalement. Cuisine na biso ya madesu ekosala biso mpe ape ba une heure, une heure et demie, po le temps madesu ebela, tokotia mpe na Elemba. moto ya makasi te. Madesu ya pembe elingaka moto ya makasi Mafuta makasi mbila te. elembisaka madesu. Epesaka goût te yaya. Ok. Epesaka goût makasi. Apose question kitoko hein. Oyo poubelle. Te, mamele, naoluka poubelle banda nayaki, naocomprendre te poubelle ezala mama. Bota la place poubelle ezali. Les télé, chers téléspectateurs. Nazalaka organise ka neti yo nalingaka te so naolamba makala ezala epanzana Il faut panzana. regarder où se trouve cette poubelle. C'est vraiment la caserne d'Ali Baba, hein. Pardon. Azwi nano. Ati alu. Toprotege na biloko na. Naomonaka ondire ezala na salle de fête ndenge asala makambo naki traiteur. C'est comme so tovivre nga live. Osale ozangaka ni. Et lokola salle, hein. Oui. Bato bazwaka yo te, barata te. Po bazwaka nga. Ozoba oyo Basepela. balingaka bazwa ngai. Amen, amen. Bango nyonso te balingaka mpo bazwa ngai. Amen. Bazwanga Amen. naza oyo Nzambe. Oyo ata baétouffant. Non, mais alobaka maman, il y a les clients fait pour la providence. C'est pas Ah, ah, pour c'est ça. du travail. Maman, non. Non, mais alobaka bon. Bon. On a toujours toujours. Kwambale biloko Biloko na biso. biloko ya bactérie te. Euh, Mamelani, yo moko oyebi ke biso awa tokopona nini makayabo. Nga naza likambo te, nga nabongisi ka oyo kaka bokopona ngo, tokolia ya moto kaka. Balambi lelo, bolie kaka lelo ti bongo te. La providence. C'est ça, balambi lelo, bolie kaka Lelo. Donc bino mpe bokolia eloko. Osalaki ndenge tokokompane ka papa. Eh, Bon, on va accompagner. Hein. Oui. Faut accompagner. Bien sûr. Ne me dis pas que tu manges l'extrait. Je vais goûter. C'est quoi, yo, pour le goût, c'est nationalité. Bon. Ah là là. La fille de ma mère. Oui, maman. Obandaki koluka. Poubelle. Oui. Kozana lakisa yo. Poubelle. My God, my God. C'est pas vrai. Poubelle, hein, ezali. Regardez la caserne Voilà. d'Ali Baba. Voilà, la fille de ma mère nanu ye wana. Mama Hélène, aoluka poubelle. Poubelle. Poubelle yamoni mona cuisine. Totiaka ba poubelle. Yango azolukaluka. Poubelle, Banda na poubelle. kuma ina oluka ka poubelle. Luka place poubelle eza. hein? Ah, poubelle yango yo. Wow. Poubelle yango yo. C'est pas vrai. Ouais. Dans son, Poubelle yango. dans son Eh. élément, hein. Eh, Mama Hélène. Voilà. Ya makambo, ya makambo. Bien sûr. Poubelle yango wana. Donc yo poko osalisa boye na cuisine na yo. Oyo kaka idée ya Donc, nani ye? oyo rasoloté. Mama Eliane. Idée na ngai. Oh là là. Navandi ngai abi ah nayebisi ngai papa ngai abi chéri. Poubelle eza koarrange ngai te nde ovanda boye. Et puis oyo nini na ngai ba matungulu oyo eza koarrange ngai te. En plus natiaka ba matungulu et tout et tout. Ngai abi est-ce que bakosala ngai eloko na bakosomba eloko moko te nakotisa bilo eh encore mpe nabala moto ya mayele. Avandi a réfléchir, a réfléchir abi ah abengi petit na ye Mwa mo boye. bana. Abengi petit na ye mo boye. Abiyaka na ndako. Ntango aye ayebisi mwa bana na besoin ya poubelle na ye ezala caché. Nalingi nasala boye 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 toke na castorama bakei Mbala moko. bakei bakei mbala moko basombi basombi baye mbala moko ntango esi abi mwa bana poubelle na yo yango wana. Donc mama titi mpo koosala bongo comprendre hein? Oui. Voilà. Bravo, Ozo mama. poubelle na yo obombi tala oluka. Surtout ba idée. Et puis, si- obima ndenge ezalaka moto akokota awa. Il faut Azoluka kaka moyibi, azoluka eh. poubelle. Azoluka poubelle. Poubelle. Il faut kaka moyibi po découvrir. Poubelle ezomonana te. Oto banda okotaki na Là, ndako, maintenant, fouiller, fouiller. Voilà. Oh, madesu Madesu yango. yango oyo bwana kati ya télé réalité hein. Madesu yango ekoti na moto maintenant tozela étape par étape totala ndenge nini toko avancer. Mama Hélène, oyebi ke- madesu ezocontinue kotoka. Esi elembi. Non, oyo ya makambo elembi nano te. Nde eza boye, faut continue kotoka ti ekobela. Bola maza. Sokobwela na maza te. Tobakisa na mai te. Po mai Ti nyonso okauka ifo ekauka na baloli yango. Na likolo Ok. babengaka osaki. Baloli yango oyo ya se eke na likolo, oyo ya likolo emati. Po oyo eza madesu ya pembe, madesu ya pembe ezalaka Tranquille. fo yeba kolamba madesu ya pembe mpo réussir yango. Ok. Et puis po ebima kitoko fo ezala mibimba. So ekufi potopoto olinga yango te. Faut yeba yango mpenza. hein. Ouais. Nde eza boye ezotoka nango. Mimile biso toyana biso mpe presse te. Eh, donc sikoyo ozela ti mai ekosala nini? Mai edimine mpenza comme ça mposo na baloli boye Eh. na obebisa réchaud na yo mafuta mpe kokokweya. D'accord. Il faut mai mpenza edimine apres nde na kobalola yango nabakisi mwa mai. Ekauki Ok. quoi. Mpo madesu ya pembe okoki kotia mai ebele te. Ok. Po ata mosusu otie mai ebele, mai eza na kati oke madesu esi ebele. Ok, Ntango ok. banda madesu ekomi potopoto. Voilà, eh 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 eh, eh madesu yango oyo, yo moko loba yaya pardon. Madesu sikoyo yango oyo totiaki mai ya liboso, sikoyo tolingi tobakisa mai. Madesu ya pembe batiaka yango mai. Télécommande. Madesu ya pembe batiaka yango mai ebele te po eza na madesu mosusu ewumelaka te. Ouais. So otia yango mai ebele omona madesu nyonso na sesi ebeli. Ntango olingi osala sauce, madesu eza nanu ekomi potopoto. Sikoyo ndenge mai esili boye, il faut nabalola oyo ya likolo, oyo ya se eye likolo, oyo ya likolo eke na se. Donc il faut nasala boye. Oyo na mwana mokongo azolamba. Eh, mwana mokongo ko? Mona mama, madesu nyonso ebaluki mamela. Omoni yango? Si si. Na sese ebeli hein. Omoni yango ya makami na se ebeli. Sikoyo nde na donc madesu ya pembe technique nango mai ebele te en fait. Ok. Ok. Nous avons mai ya moto, eh, tindika na suka kuna. Boye. L'autre côté. Boye. Voilà, l'autre sens. Voilà. Abiso toyebisa biso na émission. So, nga nalambaka na mai ya moto. Tozongisi mpe mai ya pio. Mabe. Eza neti ezongisi biloko Biloko nsima. Faut tia mai ya moto. Il faut tiaka mai ya moto po econtinue kotoka. Exactement. Eh, mama Hélène, tolakisa biso makambo ebele. On apprend tous les jours. Boyo baloli madeso tia mai ya moke boye. Nga mpe na apprendre te mama. Oui, oui, oui. Moto ayebaka nyonso aza te hein. Nga mpe na apprendre. hein. Esprit de curiosité et d'ouverture. Yo moko omonaka madeso. Kwa mbala na ntango so bokanisi ngai te moto nalamba yango. Ah, ah, tokanisaki te toyebi yo moto alambaki na mame na mame te Eh, madeso matiti moto alambi yango Ntango bayaki. ntango towutaki na mois de mars. Na mois de mars ya. Mamela do ça sert à rien kotia mai ebele. Tokende yango kaka boye ti ekobela. Alors finiki lisusu. Eh, nafiniki su to continue. D'accord. Dans Mamela 30 minutes, c'est bon. Hein. Dans 30 minutes, c'est bon. Olobi nini, maman? Toza pressé te en fait. D'accord, maman. Voilà. Matiti, Oui, maman. ah, est-ce qu'on commence à la. Sauce ya madeso. Ah, Sikoyo mpona madeso ebima bien, voilà. tomate il faut mixe yango en fait. Ok. Po ebunga mpenza na madesu etikala kaka madesu yango moko. Soki omixe yango te okokotobisa yango mpe mais après osala neti purée. Nga préféré nanika yango. Osala ti kitoko makasi. Ok. Mpona mixe tomate, esi na kati matungulu na nga, na kati ndenge ciboulette. Ouais. Natobisaki madesu na ail, sikoyo naonika su tomate na ail. D'accord. Voilà. Sikoyo tokomi na moment ya kosala sauce na biso ya madesu. Nakitisa na liputa. Okoki ndenge ba mama bakongo. eh. Matiti l'angolaise. Matiti. Meka okangama, omeka okangama. Oyebi kokutana na moto ezalaka hasard te. Ekutana mama Eliane côté cuisine, alobi nayebi kaza vraiment. Eh, te moto akokaka te matiti. D'accord. Moto akokaka te. Comme par hasard. Modèle otokiseli madesu wana. Hein? Ndenge otokisi madesu. Ah. Eh, matiti Faut tika. ozala mpenza prudente mpo madesu apembe. Wana ngo na matiti. Yango. Ok. Mwana mama Eliane nde ebeleli. Sikoyo soko olekisi kaka ekufi potopoto. Sikoyo nde eza boye tokowumela nde na sauce. Sauce na biso mpenza ifo ebela makasi. Kasi, oui. Mpo ntango tokosopa towumeli te tolongoli. D'accord. Eh, Ok. sikoyo fo na mélange. De fo nasala su sauce na nga en fait na mafuta mbila. Oui. Nandamba mafuta ya tournesol. Ok. D'accord, matiti l'angolaise. Toza wana tozotala. Na sauce sikoyo nakotia mafuta mbila ebele te. Ok. Eh. Mpo lokola atie deja mafuta na. Matokisaki nango. Ok. Eh, mafuta oyo ifo ebela bien po esala biso solo makasi te. Ok. Na oui na wana natie kaka moke. Tie mingi te. Tokomakoma na baproblème ya santé. Ah, madesu lamba na yo mama. Awa mbala nga le madesu na posa azokanisa mama wana bana madesu. Ah, Eh, lamba na yo. papa nit Ye wana pe abengi. Omoni? Papa. Tala. Tala. En tout cas, Tala yo. papa na télépathie. eh. Télépathie. Oui, Anosha? D'accord, tout de suite. Ouais, je te rappelle. Et voilà, tozela mafuta na biso ezwa Ezwa moto. moto ebimisa mpenza milinga ya mafuta mbila. D'accord, maman. Po sinon te tozo risque tolamba mafuta mobesu. Ok. Tozozela. Eh, matiti. Mama. namoni mafuta na yongo Ezwi komopesa sola bien hein? Tala, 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 fungola nani, oh, Non, non, automatique. Ezobenda Ka nde naosala bomango ezobenda. oh là là. Eh, Mamela ntelema mpe banzungu no eza ya bien natali mpe balutu na yo ya bien mais na préféré nalamba yango Ah, na ok. libaya mpona na si si nabebisa banzungu no te. D'accord, maman, pas de problème. Nangi nabanda sauce na ngai madesu. Natiaki mafuta mbila, nasangisi sikoyo na l'huile. Oui. Po lokola natokisaki deja madesu na ngai na Mafuta mbila. mafuta mbila. D'accord. Oyo matungulu mpona madesu na ngai eza 1 kilo. Po matungulu oyo nasangisi na bandembe, nabandi sikoyo sauce. D'accord. Ozala mama bo Bomi mboka e. Mama bomi mboka. Naye te. Ala solo mafuta mbila mpenza esili. Ameke kalongo mpenza eza kilo. Eh, Soki ezalaki mosusu ya léger. Ya kilo. Kilo makasi. Mameke yo baqualité ebele ebele baqualité. Eh, mama vanda Mwasi, banzungu. mwasi nde nzungu. Mwasi mwasi nzungu yaya. Eza kilo. Nzungu oyo. Eza Ata kilo mpenza ya makamele. Matiti, ata otiki biloko okelala ezika te. Non, esikisaka te. Oyamaka mibanda totiaki mafuta oyo fallait chauffer soki ezalaki banini ya kikalungu ya nini. Donc ye aza Lipi ya mekubwa. Na ngai. Lipi ya mekubwa. Lipi ya kosala boye te. Esali deja. Na kati ya sauce nalamba madesu ya bazombo, mafuta mbili. Batiaka yango te, mama. Mobali oyo ya ngai atolambi, otya miso ya koka, olembisi te, aotya miso na mopanzi, alema deso. Elenge. Embadi te. Madesuokotiango bosale pame nga mpena kitoko nango eza sans mbisi ya kokauka en fait. Nga mpe nasalaka kaka boye. Ya Marika mi, pardon hein, totaka matiti osala oyo osalaki, tomonaki te. Mami Lali, yo moko na grande sœur. Eyindie. Ya Makabi, ya yo obeta lisolo. Oh, oyo eyali en live. Du vrai, du vécu. Voilà. Voilà. Yo sikoyo olingi obetela biso. Obeta lisolo? Olambaka te, ya Makabi. Yango oyo nde. Yango oyo nga sikoyo na olamba. Fanda na yo, fanda na osala. Nazotia sikoyo tomate, matungulu ifo ebela mpenza boye, mposo matungulu eza mobesu, mpo madesu na biso ebeli bien. Donc matungulu ifo ezala boye, okokotia matungulu te ezala neti mwa nini. Sikoyo natie tomate. Moni tomate yango esali purée mpo na niki yango. Ntango nakotia yango na madesu, natie tomate ya frais, esalaka madesu kitoko par rapport à tomate. Bokokotanga mpe tomate pele, nga na préféra nanga mingi tomate ya frais. Nga nalambela tomate ya frais mpo nalambaka tomate ya salade. Ah, d'accord. Ah, mama. Ya salade yango nalambelaka we, oyo frais ya salade wana nalambelaka. Mona te, yango yasaleli biso salade oyo toleli yango mpe kaka nalambeli. Sikoyo nakotika mpenza, donc natie tomate concentré kaka moke, mingi te, mpo tomate deja eza kitoko makasi. Ye faut abela bien. Ye faut abela bien, asila mpenza solo ya mobesu, mpo ntango tokotianga madesu kowumela te, tolongoli madesu. Mais non, bon, moi mungwa, moi muscade, moi cube, moi. Te, nga tia muscade te, yaya. Na madesu te, otie céleri na kati. Céleri ye. Madesu secret na ye céleri. Céleri eza déjà na kati ya céleri, aza déjà céleri mpo kotiango ya ebele te, yaya. Céleri oyo déjà ndenge aza bomoi lokola atokaki na ndenge na zipi koti na kati ya madeso ya, mpo soki so na bino abakisa yango céleri, akotikala mobesu. Nasi natiaki na ndenge na tomate à part oyo natokiselaki madesu awa, mpe nabakisi awa. Natiti tomate ebeli. Sauce na ngai ekomi presque ebela. Sauce na ngai, mama Elani, il faut ewumela mpo madesu telema ebeli bien. Madesu kitoko nango esobima mibimba. Mibimba, oui. So ekofi problème, kozala kitoko. Kitoko te. Donc yango wana moni sauce na ngai il faut ewumela, solo tomate esili mpena solo ya mobesu. Sauce yango ntunga. Ebimi mpena solo ya madesu. Ntunga, mama, ntunga. Yakomane mokongo. Ntunga. Donc sauce mpena ezwi nga temps, ekozwanga mpenza temps ebela. Ntango na otia sauce, na tie mwa mai kaka moke, nakowumisa madesu mpe nalongola mbala moko. Ok, d'accord, mama. Bomona ozelaka. Moi 10 minutes. Omona. Vingila, mama, vingila. Oyamaka mingi, sauce ekokota po madesu ifo toka na sauce nango, sauce ekokota. Mais sikoyo tomate kozala solo mobesu te, po ekowumela te na madesu. Ok. Tozongi na nzungu na biso ya madesu. Natie. C'est bon, otie sauce na yo. Tie sauce na nga. Voilà. Ezambela bakongo. Madesu, voilà, mamiliane. Makambo mama sikoyo nde esali. Couleur nango kitoko. Couleur na kitoko. Orange, orange, jaune. Ça sert à rien kotia batomate ebele oyo esala rouge, po déjà mafuta mbila eza déjà rouge. Lokola totokisaki yango déjà. Mama Eliane, Ah, ekobela kaka 10 minutes, elambami kaka 10 minutes, c'est bon, hein. Nabasaka mai moke po esala sauce ya bien. Ok. Sikoyo etoka nanu kaka moke, après tobakisa mai. Ok. Après, c'est bon. C'est bon. Moni, mama Eliane, madesu na biso Si si. On a compris. Donc ntango etoki, kobalola te, mai Non. ekauki, nsima nango ale. Yaya. Osekuli yango. Obaloli yango. Obaloli yango. Osekuli yango. Oyo ezalaki likolo eke na Na se. se. Na kisansala, c'est comment? Na kisansala osala nini? Kombo nango nini? Osaka boye, osaki ya madesu. Kosekula. Kosekula eza kobalola. Ah. Osaki yango. Osaki. 1, 2, 3. Voilà. Ok. Mais sikoyo il faut ezalaka sans supu mpo obalola bongo ebaluka bien. Ok. Voilà. Donc eza na madesu na biso kotoka su mingi te. Papa Nitu, demain tu vas manger et pas Voilà. solo mpenza à Yango wana distance. boyi matiti ya. Donc nakola solo ya céleri, hein. Oyoki yango, nayebisaki yo ti. Solo kitoko mai te. Ambo namoni kutu ntina. Olambelaka etu boye elobi te. Oyo ezalaki demande ya bato ya papa Nini. Papa Nitu moye te. Ayebi. Voilà. Madesu mpenza. Mama, sikoyo lobi te kozala suki kitoko makasi. Lobi, oh, eza soki kitoko mai te. Mamilano, omoni siko soki tobakisaki mai nde tobomi madesu. Omeki mwa mungwa, mama Titi? Natalaki papa neti alinga mwa mungwa. Yala akoma olia kwa baluba ti. Mungwa moke. Bamama biso baza kosala. Mungwa moke. Mpo na ngai eza na mungwa te, mais goût nde kitoko. Mutiti, bakisa muna moke. Ah, c'est ça. Bakisa moke. Eya na goût ya kitoko makasi. Ah, oyo mpe ya meluta. Ya meluta. Ya meluta si. Ah, zela kasi nga soki ngaka nde etikali. Dose fioti fioti. Po madesu soki elali ebimisaka mungwa. Ah, ok. Oui, soki ngaka elingi etikala nango bongo. Wow. Wow, esongo ebimi bien, mama Nitwa. Suka. Yango babe. Quelle agréable soirée. Kombo nango nini? Voilà. Zombo. Non, madesu kaka mafuta mbila, mais il faut yeba ndenge nini okolambela yango. Ah. Pose quand même ton plat sur le plan de travail, sinon tu vas avoir du mal, hein. Pas du mal, yaya, il faut nabanda. Ta madame la boye. française, tika bino bamindele bolambaka bobangaka moto, pardon. Ya tika. Makami, il faut nabanda boye, so nakomi na suka. Après, osekuli yango. Merci. Ok. Nalongola na madesu nanga mpo ebima mibimba. En tout cas, c'est très beau, hein. Je suis amoureuse de ces madesu. Soki tozalaki na kwanga, menalie nanga kwanga na madesu. Kwanga eza. Kwanga eza. Makami, kwanga eza. Papa nita kolia kitoko moko encore mpe kisalaki ndenge eza. Ya makambo, moni elo otunanga céleri, so natiaki yango eza mobesu te. Etokaka nango na madesu te, mais soki okangi moto, otie céleri, ozipi. Ah, voilà. Bomoi lelo matiti ayaki na makusa, alambi madesu. Madesu ayaki na demande ya papa Nitu, abaki matiti alambeli madesu. Matiti nalambeli madesu nde ba on apprend tous les jours, hein. Nga mpe naa molambi. Tokendaki epai ya matiti, matiti alamba madesu moko ya kitoko, basepela nango. Lokola matiti aye kotala ngai, papa abi te matiti alambelanga madesu wana. Madesu yango oyo. Merci beaucoup, matiti, hein? Merci, Na ndenge Mama odispose Lia. vraiment temps mpona kolamba madesu ya mfumu Yo mpe kanda. Merci vraiment ndenge otikeli nga cuisine na yo, parce que basi nyonso baacceptaka yango te. Mama neti na yo ocorrige yo. Mais on apprend tous les Tous les jours, mama. Rolo ndimaki ngake nayebi madesu yango na Mais nayebi comment? ndenge kosala yango na ndako. Matiti te nasalaki ndenge wana, ah, na mopanza. Merci vraiment cuisine na yo. Papa Nitu, papa aza mwana mokongo, donc madesu apembe na semu. Salaki ndenge na pointe. Matiti, tia mpe kwa safu a mpona bosana te. Eh, mama Eliani, tobosanaki nga mpona kosalela ngo na kobaba bango vraiment. Babolela yango mpenza. Babolela yango. Matiti, babolela ye safu yango. Nakobabula babula yango mpenza na kikalungu, na tumbi yango na ndenge. Yango mungwa nde osala wana. D'accord, matiti, en tout cas Sikoyo mama merci. Eliane, Oui, mama. lokola nasilisi, nakutaki cuisine na yo propre. Nalingi na remettre yo cuisine na yo, mais nga avant nasilisa, il faut nasukola. Biloko na nga nyonso nasaleli yango. D'accord, mama. Mpona natika cuisine na yo. Kasi mwasi mwasi bopeto ti. Normalement soki okuti cuisine ya mwasi ya moninga na yo atikisaki yango propre, yo mpe ifo otikela yango propre. Ngai sikoyo, ngai yeyo nabandi osukola basani. Merci, mama. Mpona na remettre cuisine ya bato ya mama propre. Eliane. Merci, ma titi la voleuse, la fille de ma mère. Voilà. Mama Eliane, c'est bon, naosukola basani. So nasilisi, tovandi mwa moke. Mama Eliane, biso tozongi na biso défense. Kaka na bravo yango wana bapesi bravo. Bravo, bravo. Ah. Vraiment naokanisa na rechoi bato ya mama Eliane. Donc naozongisa biloko na ye nyonso abimiselaki ngai, baoutil de travail en fait. Baoutil de travail. En ordre, en place. Voilà, bandeko, merci bino bato bomesana kotala biso, bomesana kotala mama Eliane Nitu. Bomoni wana. Bos'abonner mpona bodécouvraka mpe baplat ya boye. Mama Eliane, elle est vraiment une femme très ouverte. Soki ozwi grâce ayambi yo na ndako na ye, lakisaka tala nanga fete. Ekomisi likambo ya talent. Kanga lakisi tala nanga. Suka. Hey! Suka, en tout cas, oh, madesu ezaka madesu. Bon, merci beaucoup, ma titi, c'est très gentil na ndenge yo mpo ondimaki vraiment osala vraiment madesu ya papa neti ndenge asengaki yo. Bato mosusu mpo osenga eh, ngai naoki etala bango yesu mobali na bino alamba ye madesu eh. Mais yo osali bongo bi te, nakelamba madesu ya ndeko na nga. Napesi yo merci. Demande na nga na papa neti babengi nga na telefone, esalai nga plaisir, nga biya makambo tokei. Ah ouais. C'est ça la famille. En tout cas, merci beaucoup. Bon s'abonner na Eliane Nitu TV po borataka makambo ya boye te, bomoni hein. Merci. Awa biso tolingaka nde kaka boye. Merci, Merci maman Eliane, beaucoup. pour ta présence, pour ta disponibilité, et pour ta gentillesse. On a très bien mangé. Et on termine par ce beau plat de madesu à l'huile de palme. Ah. Façon Titi, Titi l'angolaise, n'est-ce pas? Ok, que Dieu vous bénisse. Bonne God année, bless bonne you. année, Bonne année bonne 2025. Mungu anubariki, bonne année. Bye bye. Nzambe alubeshi. Nzambe anubenisha. Bye bye. Ade. Zvikwata zvedu zviri papini, ndashaiwa he ndaitaka kuni kune papini, ndabaiwa me namo kuchengeta namo.